koba na bino po moto eza kopela se kopela pe balobi ba miss eza kotela bayimboka nga na meme ya kabino makasi. Bayimboka mbote bayi politique bayi Congo hein bayenge bene ya émission où est Tshisekedi nga lobaka ete nga wabino moyimboka dodo musa utumba réussite na même ya kabino kaka makasi ko ba susu ete boza vraiment ebele po na kozela émission na bino yangoyo e bandi bayimboka toko fungola lelo liboke ya masolo ya politique lolenge nini eza kotambola to lobaka ete émission o ezali émission idéologie Tshisekedisme balobi lolenge ya lit ya tope vision ya kondo Tshisekedi wa mulumba ezalaki lolenge oyo convaincaki baimboka Congo ezali lolenge oyo baimboka vraiment bande ko sepela nango pe balingaki makasi preuve aneke balingaki vraiment Tshisekedi wa mulumba pe bande ko yokela ye makasi nde tolobi lelo oyo nani oyo azo garder toujours idéologie yango nani oyo azotambola na vision oyo kondo Tshisekedi wa mulumba azalaki nango ya le peuple d'abord nani oyo atikana les bons côtés balobi les bons côtés ezaka système Tshisekedisme nani azanango pe nani azanango te balobi ba côté le miso parce que mission lelo liboka ngo za tellement na pilipili oyo vraiment belé ba koyeba na côté la miso ba imboka toko banana ni masolo lelo nini eza koleka bongo na assemblée nationale boni bande composition babaki na ko claquer porte mbale elekaki pona ba élection mais to mona ki pelobi candidate hein oyo ya FCC Moimboka na kombo ya Janine Mabunda ye aki déjà ko déposer bongo candidature na ye boy kozala pe sengo pona biso pe basi lelo oyo tozwa pe na mutu hein ya assemblée nationale mwasi oyo pe n'est-ce pas à ko défendre pe couleur na biso pe basi ko la ki ça été moi si pe akoki moi si pas ko sala quelque chose moi si pas na un mot à dire devant mibali bato si ba monde pe makambo ke correct to le bila biso to zana ngambo na ye mais na zolo ba étant que moi si hein ba pe c'est pe chance pour ayaki pe ko déposer déjà atalisi volonté na ye na candidature ne o déposer ki lobby boko zape ba image illustration ndenge ndeko Narcisse Tumba ako balancer les bino na simana na ye boko zape disusu point de presse oyo ndeko fils mukoko abaki na ko sala pona ko annoncer marche na ye azo préparer ya côté les mela nini ba imboka na ko kende vraiment au-delà te po fils mukoko azana kanda ya nini alobi marche wana oya koboya ko ya ko tambola tana ba wey balobi moto ezopela na IDPS moto wana ezoluka etumba nani na sima na ye hein nde sikoyo boko zapeli susu bandeko na biso ya force du progrès o babenga na benga ka ba élément hein o nga na benga vraiment ba elombe ya IDPS bango pe basalaki point de presse moto zwaki moi interview mukie na président na bango Seba azali président adjoint mais lelo toko balancer les bino sikoyo contenu vraiment ya déclaration na bango oyo bango basalaki boko landa yango nganzele ya secrétaire na bango ya force du progrès pe na suka nde sikoyo boko zwande mama na likambo lisusu na nani na point de presse ya Augustin Kabuya hein Augustin Kabuya boko la ndenge nini a défendaki hein voyage na ye na États-Unis alobelaki pe éclairer pe na makambo misusu eza koleka leka hein nungu eza na kati ya UDPS entre bango pe na ba bureau wana ebaki na kopesa ba point de vue oyo vraiment bokolanda yango na kati ya émission totika bino na posa to fungola bino no sauter bozala kaka branché parce que bino bozala yake soki émission esili bobani ko tunanga mama dodo esili nde nini ata bino ba ye yanga selo ono zaka na bandeli pesuka te nga na sepeli we baka nga wa bino na meme ya kabino Merci beaucoup, très chers amis de la presse de la liberté. Je voulais un peu m'adresser aujourd'hui au peuple congolais tant que citoyen congolais combattant de la liberté
pour être bien écouté, je vais parler à Lingala, valoriser notre langue nationale. Peuple congolais, bino bato bozolandanga ba papa, ba maman, bilenge, président de la République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi, asalaki déclaration oyo alobaki ke akodeboulonner dictature na ba système nango nyonso ya bantivalere. Déclaration wana lere asali yango epesaki biloba-loba epai ya bato ya ngambo ya FCC ya Mese Kabila. Ok, bato ya ngambo ya FCC babosanaki ke Félix alobi kaka oyo père na biso politique abanda koloba, il faut mettre la dictature hors d'état de nuire. Basalaki biloba-loba bajuge yango oyo balobi badéclaration ya bamilitant. Na yango toye kokonstate ke lere asali déclaration wana na makambo esami ya bagouverneur ya corruption oyo babimi cadre moko ya parti oyo babengaka parti du peuple UDPS asalaki déclaration te. Tokonstate na bavideo bakadre misusu neti ba Jean-Marc Kabund na kati ya bapicnic likolo ya bacheval eshokaki bato nyonso. Qui aime bien châtie bien. Nasalaki badéclaration oyo nakondanaki eloko wana. Ça fait un temps Jean-Marc Kabund aza lisusu neti Jean-Marc Kabund oyo Tshisekedi atikela biso parti na bafaci te. Akoma rare na permanence, akoma loin na base, akoma na de bureau wana nalobaka ngo deja. Esali ke makambo ya malamu ekomamaka na zelo, me ya mabe ekomamaka na mabanga. Bible elobi Jean-Marc Kabund azali parmi na histoire ya UDPS ba meilleur secrétaire général oyo nga nayebi, me aza lisusu na ndenge oyo biso tokanisaki te. Komona ye na barubewa comme si ki amitié ya sika na baoccupant wana esalaki bien te na opinion. Le problème ezali naye kovanda na lobi non kodeboulone wana o président lobi ekoriske ekoma oyo balobi neti slogan tant que gardien du temple. Nayaki kozwa initiative ya kolanse oyo babengi marche de soutien na chef de l'État na politique ne ya kodeboulone na baenseignement ya Tshisekedi aloba mutu nyonso akoki kosala oyo amoni eza bien mpo na parti na ye. J'ai initié cette histoire pour eza bien pour na mboka pe pour na parti. Na trako na simbi na informé hôtel de ville conformément à l'article 26 qui na kotambola elongo na ba congolais misusu pour na makambu oyo na kotangela bino. Na informé la police. Na kati ya trak naza mutu akoloba peuple congolais, pour l'intérêt supérieur de la nation, mobilisons-nous comme un seul homme derrière le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi
à une marche pacifique pour déboulonner 1. Les systèmes dictatoriaux, la corruption, bref, les antivaleurs, et protester contre les élections catastrophiques des gouverneurs corrupteurs. C'est vendredi 19 avril 2019, lieu de rassemblement, échangeurs délimités, point de chute, palais du peuple, prenez-nous en charge. Marche wana, objectif nango ezali, soki tosali tokomi na niveau ya palais du peuple, tokosala o babengi lecture ya memorandum, oyo tokokomisa yango pétition ke bato bakoka kosigner na ntina ete balongola eloko bayela biso ya suffrage indirect ke bato bavotaka na place ya peuple, basénateur na babukumestre na bagouverneur, peuple ye moko avotaka bango, parce que tokonstate kopesa mutu mandat vote na place ya peuple, moto a moto te nzambe moto bazo corrompre. Donc tokotanga memorandum oyo ezali kosenga applicabilité ya article 5 ya constitution oyo elobi tout pouvoir émane du peuple. Likambo akokamwa lobi mardi, avant nanu mardi nayoki ke Ligue des jeunes ya UDPS babi baosala marche mercredi. Nabengi président Ligue des jeunes Yves, président ya Ligue des jeunes ayebisinga eza bongo te. Naye kolandela yango eye kopesa ke eloko wana alaika tout simplement pour démobiliser bato na marche oyo tozolinga tosala ya kodeboulonner dictature. Toye kokoma oyo baanile marche yango. Lobby le mardi na 12h nazwi information monsieur Jean-Marc Kabound abengi ba président ya ba parlement debout et pas na ye na Kingabwa. Point à l'ordre du jour na kati ya réunion wana ezalaki ke bazala calme bakozwa misala bakende koyebisa bato ke marche wana eza annulé. Ekopesa l'air na yoki yango lelo na tongo na kei na niveau ba parlement de bunde bomesa komona nakutani na quelques présidents ya parlement debout oyo balobi ke bayebisi bango epa Kabundi ke marche eza annulé. Donc tokoki kosala marche ya kopindola dictature te Kabunda boyi yango. Là asi atiaki bao bulemsu boyokaka na banzela ya ba TV oyo babengi yoka son, atie oyo babengi Théo parmi ba président parlement debout na ntina babundisa marche. Marche oyo nazolinga nasali soyo eza mpo bakomisa papa nanga premier ministre te, eza mpo na kosoutenir Fati. Na yango nalingi naloba ke bino moko botraite makambo wana mpe bojuge yango. J'étais informé comme combattant. UDPS tozali kosenga na badepute ya UDPS oyo baza na kati ya parlement na assemblée nationale bapona librement moto bango balingi akoma vice-président ya assemblée nationale na compte ya UDPS. Bazala intimidé te, peuple nde apesaki bino mandat. Eza na mutu moko te na kati ya parti UDPS oko tuta tolo na mokolo lelo na koloba ete mandat oyo bino ba député bozali na yango ngai nde mutu napesaki bino te.
peuple congolais n'a pas sa bino mandat eye. Bopona vice-président, to président. Il y a Assemblée nationale librement. Nawe etali parti na biso. To uti kozwa sommet ya mboka oyo. Muto azalaki président ya UDPS, lelo aza président de la République. Toza parti socialiste. Mais o tozali komona na kati ya parti na bo batikali kokamba parti ezali ya kokamwa. Tolingi kokota na ba détail te po ezali télévision. Tosengi boye. Statut na biso UDPS ezali clair. Statut lobi boye na article 26. Ezali na ba organe misatu o esengeli kokamba parti na ngonga oyo président ou soit to babenga na français vacances ya pouvoir na kati ya UDPS ezali na ba organe misatu o ezali habilité ya kokamba parti. Eza convention démocratique, eza exécutif ya parti et puis na CEP. Mais na lolengo tozo kambela parti, ope tozo mona ndenge bazo kambela parti ezali yango te. Na yango biso force du progrès tolobi boye. Tozo considérer le président de la République Félix Tshisekedi comme haute autorité morale de référence ya UDPS. Nangonga o tozali mbutu ezali na kati ya parti. Le secrétaire général Jean-Marc Kabunda Kabund azo kamba parti na ndenge sengeli te. Yango tozali ko senga na haute autorité de référence ya parti Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aya ko soutenir CEP na convention démocratique na o etali parti na biso UDPS. Na ngongo tozali parti eza na posa ya un bon manager. Parti eza na posa lisusu ya politicien kaka te. Il faut un bon manager koyeba ko communiquer na base botala makambu ya quota engagement ezokende boye makambu emploi ezokende boye. Mais otozo constater pai ya mwana mboka Kabunda Jean-Marc ezali ya kokamwa. Toyebi mavungwa bandaka kaka boye. Mavungwa bandaka kaka boye. Depuis quand? Même le fait tient Tshisekedi wa Mulumba. Atikala ko créer association na kati ya parti politique te. Eza déjà ba intention mabe. Jean-Marc Kabunda a créé décision finale na kati ya UDPS. A créé les amis de Jean-Marc Kabunda na kati ya UDPS. Admettons que non ndenge omipesi que non oza président intérimaire na kati ya UDPS. Est-ce qu'un président au sein d'un parti politique il faut azala na ba association mususu na ba fondation? Toza bana mikete déjà tokoli eza parti politique oza na kati ya ko créer. Ndenge biso nyonso tozali a boy toza ba chômeur. Mais ba membre ya décision finale ezali association ya Jean-Marc Kabunda nde bazali na kati ya kozwa misala. Nde bango aza na kati ya ko privilégier. Alors nan tokomi na pureté. Tozo senga na haute autorité de référence ya parti à instruire convention démocratique na CEP bakamba parti na ngongo tozali tito okende congrès. Na bao bazo loba likambu ya de boulonnage bazo mona on dirait soki nini te eza président de la République te. Parlement de Bougo on a ko soutenir Mavungu. Na sengi na président ligue de jeunes Yves. Président Yves. Fongola misu. Kolinga te ba utiliser yo. Bientôt a tozo ko déboulonner ba ntipale nyo surtout na kati ya parti pe na kati ya pays o bazo semer désordre. To sengi ba président parlement de Bougo boza la mire ba corrompre binote litso biso na binote osali et sengi to za la récompenser. Ba kosa biso na mbongo ba bombo na ba biscuiter bango batambola ba jib ba s'enrichir ba voir ma biso to za na ba vie ya boye. Wana là on ne peut pas accepter ces histoires. Faut pour vivre. Mais tant que vous avez un solo ya à force parlement de tozo kaka toko kaka. Déjà bango basi bazo kanyaka basi bazo ki ba $100 donc derrière ba boycotter marche pe tengé que ça la ya ligue de jeunes ya UDPS ya ngonde to monique marche en opé et salamité c'est pour que besoin ngo benga bango on n'est pas possible bo perdre bango basi bala kanyaka. Bon yango na solo bake otali ba président parlement de Bougo bazalaka kala bazalaka mwa mire na matière politique mais bande ko na biso ba président ba parlement de Bougo ba esikolo baza trop soifé d'argent. Ceux qui ont le lot, c'est que nous avons mérité qu'on a toujours dans la carrière politique. Et ça, pour nous, constant dans la carte à l'île. Au Somona, par époque comme Bunguya, par époque comme Chibala, mais na Kenya, nous avons surtout constant, nous avons soutenu le président Tshisekedi, nous avons soutenu le président Félix.
yango monti jusqu'à maintenant nazo maintenir esika onga nazali. Ok, quand on dit au présent c'est bas, tous doivent faire Moïbo Ka au Baki Sapé, nous ne va pas ça pour la mise en place. Merci beaucoup de vraiment pour la parole. Nazo bakina au présent. Na yina talisa mwana mboka za marka. Aza bisusu na bisute. Dans la même esprit. Oh, na ndenge. Oui, voilà. Na ngwana zo talisa yo. Jean-Marc yo pourquoi engager les sous-partis IDP sur mon côté. Vous comprenez, moi sénateur à force du problème de la zone. Pour engager parti Mikolo et commis triomphé là. Nani convention démocratique et moko dans l'exécutif na mwana mboka chaque semaine. Yo ba banda engager parti. Wana de Sengai. Nous avons interpellé les sous mwana mboka vita caméra na ba onyo sur la cache. Ba mwana les sous Jean-Marc Kabunda a commis aventurier pour na biso force du progrès. Aza les sous oui, aza les sous souté. À ça sali parti politique na yo mwana ngo décision finale. Oh, oui, a commis qu'on déposer. Oui, oui, a mwana commis qu'on débaucher ba combattre UDPS. Mais après déposer une spiritualité, il retire la spiritualité. Combattre ba yiba ba yini. Ata ba ba kena kachimba la ba kena ba sami ba diba bazaka na spiritualité. Vous comprenez? Ya oto bisa mwana mboka Kabunda. Nikolozo ko ya awa. Okozala lisusu na biso to même l'Assemblée nationale ba député wana ba voter lisusu Jean-Marc Kabunda. Si politique no so Jean-Marc Kabunda ba mboka to kene biso zonge pai. Hein? Et kene ka pamba bo yiba. Yo ka boye lutte à sanité. Lutte à sanité. Oui, lutte à sanité na niveau ya kamina wana azalaki na ye muyanda ko teba bandaka. Oui, oui, ezaka ka lutte azaka bana contribuer na mboka wana ezana ngam lutte. Vous comprenez? Tindenga yena yena kisasa awa. Mwana mboka susu de l'autre raté, jeune fille ba kama mike ba ujana ya ba ujana uya sutekeli siko lisusu ba mbongo mani kala lelo biso na yona parce que yo peso komata ulita zana yo ndenge zo zana na yo ye wana bazoko pesa ba mbongo azoko kata mbongo mususa 100 000 150 000 ba utoko pesa siko yo il n'y a pas 4 jours. Pour bâtir des députés aux 3 provinces, il faut passer la campagne pour nous. À 4 50 000 alliés. Moi, je suis allé à parti. À Dako Sala Makamoto, je suis reproché Kabila à 4 partis. Il y a d'autres qui ont 4 partis. Ils sont en tant que sénateur. Gardien du temple. On dit Marabouzo Bati. Pourquoi ça a manqué? Mais cette fois-ci, tu as déterminé. La force du projet déterminée pour déboulonner Kaboul, Toko Kangane, Mabok, qui sera le premier secrétaire. Ko déboulonner comme sous Kaboul. À cause de la ridiculiser sur les médias. Toko Kangane, Maboko, totalisé, Tongera Tamo Église, Tongata Église, Azor Mabongo, Mabonza au Pélé. Accommodir la politique. Pour la politique, à Gogota, tu as une émission politique. Pour la politique, il y a des personnes qui ont une corruption. À combien de diplomes Bakanda, Amatara cheval. Mais attends quand même, chef, attends, s'arrêter la grande partie. À cause de ma tête, j'ai pité. Mais badi pe comme na FCC ba rouvert mata ba cheval la sakana ba cheval ba rouvert ba sakana IDPS jamais biso to ko ni ma bloco wana te vous comprenez yango wana mwana mboka Jean-Marc Kabunda aventure na yo suki et en plus ça doit rappeler président ya Ligue Yves to peso 48 heures olungo sima Jean-Marc Kabunda na Kabuya batika bango moko tala na muntu lokola okise Kabunda bana to bando ko ko to bayi bato ba zayi batte ko lokola ba okise Kabuya wana moni mutu mo okise Kabuya wana vous comprenez bana to ko bataki mayele to Sanchez moko boy bona boy mais ce que je vois chez mon frère Auguste Kabou c'est le contraire attaque grand bourrique. Regardez moi. Nazo baga oyo oza la kacha ka poche na yona. Ils ont contribué à faire citer. Nazo comprendre ça. Yango la kande zale maka du progrès dans la méchant. Bana mboko nyoso tu oyo ba bundi pona lelo tozona pouvoir. Nous déjà au pouvoir mais bango ba komo zoba. La maîtresse na bango, hein, ba ko ndoko zoba ba tumoko ba sana ba mbongo mutu moko pe $600,000 na mboko mwana mboko kwa pesa ya poste. Ko linga biloko na mikolo ko ya awa. Bozozo siko yo frappe à force du progrès sur toute l'étendue de la République. Ok, tonton Dio Moïboka, tous ceux qui s'appellent là, Moïboka Guila, qui s'appelle, c'est quoi yo? Moïboka tel mariage, je vais vous proposer qui n'a pas FCC.
nini oyo FCC asali kaka bolobi to kata mariage avant kosala mariage officiellement likaka nanu basalaka nanu base no mariageokoma na religie ebandaka nanu coutumier no coutumier après bokimisi yango religie no sikoyo mariage coutumier wana toyebi sens nango te tobali koka ye tobali ndundu ye tobali nani tozo comprendre moto biso tobali te sikoyo biso toza bapoliticien totomosawa tobandi politiko lelo te tobandi politiko tongo nayebisaka bandeko na ngai chaque jour na bavie na biso bango baleki biso kaka na mono mais na politike tokokani bango baleki biso kaka na mono mais na politike tokokani na biso so bango yo ozoya kokosa politicien lokola yo kaka po oza na mbongo olingi okomisanga lokola marche pe na ye nandimi oui apres elobi nasali obanga fa na minute oyo makambo wana esi lesu na ntango wana te mama dodo kaka liboso ya lopango oyo totelemi na yo bato bakufa awa mama dodo eza utako baofele baza na kati ya baza na kati ya komba tosala biso pasi ya makasi ya komona lelo oyo ngai Guilhem Pemba accompagné na bandeko toza na bango na kati ya force na kombo tobundi mpo tozwa pouvoir oyo kutu bato bana oloba na biso keno bozo rêve bino boza barêveur esaka bango kele oui tozo rêve makambo oyo ya lobi siko makambo yango ekomi lelo si base ezosufri ozwi bandeko mosusu oyo kutu toyebi te soit diza likangu no ya bon marché ntango outaka mboka ozalaka na likangu ozwaka likangu moko na bon marché ozwi likangu wana otie ye conseiller na ye okwaki ye mpe na présidence mama dodo force hypocrite na moi ya lelo oyo na oyebisaka yo ke non force hypocrite nous avons plusieurs projets nazali parmi motu oyo abandaki kosolola chaque jour na président de la république mpe na minute oyo nazosadresse directement na nzela ya micro na yo epai ya président de la république président Fachi oyo azali vie na ngai na d'abord oyo mpe azali président de la république président ya bacongolais souverain de la nation naosadresse na ye kanisa makambo oyo tosololaka na yo na salon kanisa makambo oyo tosololaka na yo na biro mpona génération oyo mpona jeunesse oyo nde oyebi yango ata kolanda nga te bandeko oyo baolanda nga baconseiller banani baoyebisa yo bina alobi kanisa makambo oyo bobandaki kosolola na ye na kati ya salon akanisa mpe makambo oyo tobanda kosolola na ye na kati ya biro ya papa toloba na vie ebele oyo vie ayebi etake président de la république eza basekret d'état na koloba yango awa mais président de la république ye moko aye ayebi c'est que omoni jeunesse oyo eza awa bango nde bakolo likambo mama na ngai bango nde bakolo liti balie na Fachi mikate balie na Fachi bameli na Fachi opi babetani bagaz ensemble na président de la république ce que la minute oyo jeunesse oyo il faut basi retrouver eza te ke non kutu moko boya oyo babundi te bayebi na bango sansa yango ya liti te bande kofinga biso mpona babicopcop na bango na ye pa CG pesa ngai pense me ngai moto nabundaki pense eza te mama oloba beki makambo bakalite force lipoke eza na bakalite moko force lipoke eza lisiba force lipoke na minute ekogere me na oyebisa bino deja oyo eza prophétie mama dodo kanga bando na 2028 wana eza prophétie oyo nayebi so kanga yango lelo na 2028 force lipoke nde Fachi président Fachi akei force du progrès et gérer quoi Congo. Pour tous na ba capacité moko boye énorme. Pour tous na école ya makasi école était secret de Molomba. Omoni bazo e monyo. Ba landa mbongo te parce que ba déboucha ba te belé na kati ya ba. Mais biso tikala pour les serrer na vision intensif. Maman dodo na ngina biso boye. IDP c'est l'état d'esprit. Kapundi alingo megana mo. Biloko Kapundi asali eza biloko yo mavungu asala yango mavungu akrea parti na kati ya parti lelo oyo mpe tozomona yango décision finale décision wana azwili banani décision finale azwili banani azwili jeunesse
ou bien azuli banani et les biso que non maman dodo to banda ko déboulonner to banda la partie ko déboulonner to ki pe na ngo muté maman dodo ngine solo ko moko apolo ngola poti na biso ya moninga il faut banda no ko longola na biso na yo ayo moko so biso to banda ngo na partie après toke na FCC ezana meshe moko Aouti Koloba FCC. Aouti Koloba est la messe mort où va qu'on déboulonner jamais. C'est Joseph Kabila. Kabila a coca bisoté. So Kabila n'a pas ma fachi, elle n'a pas mis en opposition. Atika la coca fachi te pour fachi à la force. Ok na simana. Na moyo alléluia. Kabila parti au passé ne kabundi pas au kende na pas. Na passé. Kabila zai sous selo comme encore. Akende. Na yebisio. Kabila. Soko gérer ba moi na yo bien te. To bando déboulonner bango biso moko tina papa. Le Congolais za la ka. To loba ki to sa la chasse aux sociétés. So bino ba komo luka to sa la chasse aux sociétés. Le logo la biso to la biso ba pacificateur to lobi ki notre déboulonner ndega kabi. Bino. To so déboulonner système. To boulonner ba individu de système. Na bangi sibino te. Na beti bino pe makofite na lobi boy. Oya yibaki. Ayibaki notre déboulonner. Oya bomaki ayeba ke no tokode mi peso c'est la bino merci dodo totondio baiboka osature ke tozala ki bongo na ba elema onga na begaka basoda ba lion ya une pète bango balobi moto pelara ya ndenge ya kosakana te ndenge bomo tozala ki na bango awo balobi tokode aite ezaka bango na meme ya bino makaya Mandela tango abimaki na prison mutu azwaki mpona kosekirize kobongisa mosala na sécurité kaka mutu abandaki konyokole na kati ya boloko yango na koyebisa bandeko baza kosagite bazala calme mwana mboka Félix Tshisekedi oyo topesi kombo Nelson Mandela Junior topesi kombo wana na mukolo ya bamama bamama nde babotaka biso kombo wana ekotikalaka nango bato ebele baza kosagite mpona nini ndeko na biso Nelson Mandela Junior azwi kaka basoda ya kala nde bazokengela ye nazozongisa bino na Afrique du Sud Nelson Mandela azwaka kaka bato azaki na bango na boloko nde bato atiaki lisusu soki botali asalaki na bato nyonso yango lelo mokonzi na biso aza na vision wana na maloba te ça se justifie na baacte aza kopose boyokela ye mutu akosa bino te mokonzi ayebi bino nyonso ndenge bozali awa mutu akosa bino te epuis nakoyebisa bino ke Nelson Mandela Junior ndenge alobi ke aza combattre corruption eza biloko ya slogan te c'est une réalité bobetele maboko makasi tango alobi ke aza combattre corruption azoloba biloko wana na neti ba slogan te nakoyebisa bino je ne pouvais pas le faire mais nakoyebisa bino ngo nakolakisa bino avec des preuves bato ebele bakende kotala ye biso ba collaborateur na ye ebele balobaki non kuna bazopesa ba député provinciaux mbongo pesa biso pe mbongo bato bake plus de 10 fois okutana na ye alobi moi je combat la corruption soki même nabima sans gouverneur sans sénateur nakopesa ka mbongo ya corruption te bopetele maboko makasi oyo eza ba tableau ya ba proposition basalaki epo abimisa mbongo aboyaki kopesa alobi je combat la corruption nakoki jamais ko comprendre ko corrompre mutu kosomba conscience ya mutu
IDPS viva. Tout par conséquent, bato boyoki baza koloba. Oh, Kabunda tiaki stratégie en place te, potos aba sénateur, potos aba gouverneur, baye di sabino vérité. Démarche ezalaki ya corrompre. Biso toza simaya Nelson Mandela Junior. Azo combattre corruption po betele mapoko. Yango na lobi boye. Na yokaki bandeko na biso ya FCC basali communiquer. Basan prendre na mokonzi ya mboka. Na koyebisa bandeko wana boye. Par courtoisie, il faut élégance et zala. Mokonzi ya mboka aza moninga na bangote. De la même manière que Bazako Benga presse, on a kosala ba déclaration irresponsable, moi aussi j'ai la capacité de convoquer la presse et agir de la même manière. Mbala liboso. IDPS viva. Viva. Nazako lobaboy. Bandeko tozoyoka sonité. Mwana mboka Nelson Mandela Junior a une vision pour le Congo. Na kosenga bino boy. Osala ki sortie médiatique ya liboso. Bomeki neti kuna azana motute. Yami Balé, vous se comportez de la même manière. Naza koyeb sabino ke denge bobenga ka presse boza kosala ba déclaration, moi aussi j'ai la capacité de faire ça. Parce que nayebi dossier ya moko moko. Na lobi nayebi dossier ya moko moko. Soki batu bazana tembe. Biloko wana Toza te pona kopelisa moto. Chef de l'État aza moninga na binote. Chef de l'État ndenga azawana azana base moko soki abimi alobi boye ekozala bien te. Nakosenga bandeko na biso wana Bameka pour aider le président Joseph Kabila, le président sortant. Batala combat est-ce que Mokonzi Mboka azako vivre na batu oyo bazaki nzinga na ye. Soki botali protocole ya zana ye. Azuika kabato bazaki liboso, il n'a pas tenu compte de leur passé. Soki botali bagarde du corps. Les gardes du corps rapprochés, les militaires là, Ezaka Kabao Bazaki Liboso. Ba imposer pas Moutouté. Il est en train de prêcher par l'exemple. Je suis venu pour la réconciliation et je dois le prouver. Ce qui est plus grave, Nakata Babilo Kowana. Nasna ebisa bango en maintes reprises na ba réunion. To aider ba konzi na biso. Parce que ceux qui otali mutu azana matanga akata kasuki nyonso. Ezabo été. Avant prestation de serment ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Boyebi que président Joseph Kabila a combattu na mandé febele ceux qui est belé. Ezalaki message. IDPS viva. Ezalaki message. Tango pe bazo sala passation pacifique civilisée du pouvoir alongola ki mandefu alongoli suki. Ezaki message alakisi ke makambo nyonso akala etikali sima tokomota la liboso. Et puis na koyebisa bino eloko moko. Batouana eza flatterie. Ce que je regrette, c'est quoi? Parce que se laisser manipuler et pas Moutoumoko, on a yebi ou a outana IDPS out. C'est lui l'initiateur de ces communiqués. Na benga ki moko na bango na yebi tango na za na États-Unis na lobby.
je sais que c'est telle personne qui a manipulé tout le monde. Puis c'est un grand manipulateur, Nayebi. Je le mets en garde. Prochainement, nakotanga kombo naye. Nayebi style naye. IDPS viva! IDPS viva! Nalobi boye, toyoka na malamu. Toyoka na malamu. Non. Azalaki même na ba institution. Nayebi tango na tangi communiquer wana na États-Unis, na moni ba trace na ye. Na zui téléphone na bengi moko na bango. Oyo akutanaka na président Kabila. Eza ba mususu oyo nyonso te. Mutu akosa bino te. Parce que balingi koyebisa bato vérité te. Président Kabila yambaka bango te. Bakoyebisa bino ke ona kinga kati wana eza na masse. Me bato oyo akoya boya yebisi kende koyebisa bango boye. Nayebi eza mutu moko. Nayebi pe mutu wana na lobi. Nayebi ke yondo okutana na président sortant. Benda bato na bino matoi. Soki balingi to continuer na voie ya kobenga presse naza prêt. Naza prêt. Naza na makambo ya koloba. IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Nde yango ndenge bokonzi na biso alobi makambo ya réconciliation nationale to aider ye. To kota na buzoba te. Mais toutefois, naebisi bandeko wana ke bamona mokonzi ya mboka neti moninga na bango te. Et puis, bayebisi bino boye. Bayebisi bino boye. Non, akende kosala nini na kinga kati. IDPS viva. Viva. Naza parmi ba responsable ya parti oyo. Natanga kamakamu na journaux te. Na participaka na discussion. Et puis ceux qui botuni bango, bakoyebisa bino niveau ya raisonnement na ngatango to discutaka. To se comporter comme des responsables. Tango bomonaki président Joseph Kabila qui est na cité de l'Union africaine, c'était sur notre demande, nous, les membres de l'IDPS, pour toza ko évoluer na kati ya cash. Eza babiloko natangaki na ba réseaux sociaux te akekuna akendo pese ba injonction c'est fort chifo. Problème ezaki na niveau nini? Biso to lobi to wangani te. Toza ko se comporter neti yo ondimi mobile abala yo mais foya na epa na bino zolo bo aza mukolo aleki âge mais on dimaki kwa bale poani. Nous avons déjà accepté de sauver ce pays en coalition avec l'FCC. Puisque ceux qui totalent dans le tableau, il y a Batukasala Makamunamboko. Personne n'est épargné. Dans le lobby, ceux qui totalent Bambulo, comme on y passe, chaque régime est un Makambo et Salé Labiso, à côté de la des Perses. Et ça, été tout dramatisé, Kaka, au Bango Basalité. Ndéango na Lobaki Boy. Biso, toza na coalition na bango. To se respecter mutuellement. Biso, banda makambo yo toza na coalition na bango. Biso na niveau à cash, to tikalaka pour ça la déclaration mon côté, ou toza pour attaquer président Joseph Kabila. Mais bango parmi les responsables. IDPS viva. Merci mingi. Merci mingi. Oza ko veiller na makambo nyonso eza kolobama awa. Nakanisi bato bakanisa kakebino boza ba applaudisseur ba miko saka. Bolanda ka makambo nyonso ezolobama na bakonzi na bino. Eza ko ete. Bomibete la maboko makasi. Tango nabimisi, s'il vous plaît. Tango nabimisi, carnet oyo, ezapona ko pesa bisno information moko. Contrairement na babuzoba oyo batu baza koloba. Président nabiso avandaki na ye. Tango to discuter to lobi me toza na coalition na bino. Ba lié basala kanini. Ba bénéficier ka ba intérêt nyonso ndenge moko. Ezabo ete.
biso tolobi toyebi ke ba province mosusu toza na ba député provinciaux te mais toyokana place biso toza na ba député te bo soutenir biso pe tozo ata vice gouverneur place toza na ba député provinciaux biso pe tozo ba gouverneur ngamu na bandozo ba note na compte na biso yango carnet yango angoyo tosali ba répartition nyonso mais bango bazalaki toujours na makanisi mosusu tango toyokani te nde yango toyebisi mokonzi ya mboka boye lokola bango bakoki kodeside bango moko te benga autorité morale na bango olakisa ye blocage oyo bato na ye basali IDPS viva yango bomonaki le président sortant akendeki na cité de l'Union africaine c'était sur notre demande biso nde tosengaki eza ndenge bamosusu bazoleka na batelevizio baza koloba babusoba ce n'est pas ça la vérité ezaki na sens ya kofaire avancer makambo toyokani malamu deuxième rencontre oyo nayokaki papa moko oyo na bando respecte na ok baimboka bino moko bomoni balobi banani bamisu eteli bango na bandaku banani bamisu pe eye lailai parce que liboka ngo vraiment toti ko fungola bino ezalaki pe na pilipili mais pilipili wana esengaka eswa mutu po ezongisela nzela hein to baka to tia pilipili pour sentir que non voilà mabe ezalaki olongola mabe wana o tia malam parce lobi toza na posa bat o bazoya pona ko soutenir mboka na biso et non mutu azoya pona ba intérêt na personnel pona ba sentiment na négatif aluka a détruire mboka to côté les melaye yeto bana olandisele pilipili bisika no so akozala ba mboka botikala vraiment malam na lobi émission na bino ekomi chaque dimanche lundi mardi jeudi pena vendredi na 18h30 rediffusion de Hermo bazo décalé Hermoko 6h juste Hermoko P 7h30 mais tolobi toza na bino tozo koba parce que moto eza kopela c'est kopela numéro eza wana ko hésiter te olingo le kana émission ou etisekedi to beta masolo ya mboka ndenge mama moko benga kibiso lobi biso ba ngba de tourner biso lo pangu bokolobela ta biso te la bi mama yaka to beta masolo wana esengeli bakonzi mboka bayoka parce que mission bakonzi balandaka ebele ba miye ba soki bozana raison topé bozana tort soki bozana raison en tout cas gouvernement topé mandat oya Félix elingi droiture elingi justice c'est que bakozongi sayo na ba droit na yo bozana ba problème aboye bo hésiter te boya to fungola liboka masolo na kati émission ou etisekedi parce que babi émission eza émission ya bana mboka ya bayi mboka ya bayi Congo balobi le peuple d'abord lolenge ya Kondo Etienne Sekedi wa mulumba balobi dossier 100 jours de masolo to bana pesu kokota nango ya chef de l'état est-ce que esengelaka kokisonka na 100 jours toté bandeko ya cash boya to fungola masolo bandeko la muka boya to fungola masolo yango to yeba to éclairer ba imboka parce que ba komi ko comprendre te balobi etiquette na okaka soki 20 jours etiquette ka 20 jours tu sais que 80 jours est écoulé balobi bazomo na elo côté ba imboka to koko bana masolo to ko bete yango to ko fungola vraiment liboki ya masolo to lobaka masolo na biso za kana kaka ya sans complaisance et sans tendance to tikala na 4 kolobela oyo esengeli kolobela pour que makambo mboka sanini etambola malamu bon retour na Ram Christian DCI balobi parti oyo ezako convaincre déjà parti politique oyo DCI ezako convaincre et écoute ba parti c'est Elena Netiba MLP et écoute ba parti Elena Netiba MLC et écoute ba parti Elena Netiba UDPS et écoute ba parti Elena Netiba SID Netiba INC mais ozomona que DCI pazoya aokota rana kati wana yepa bandija ko se positionner bravo na président Vidi et Tumanga balobi P tolobi félicitations na nouvelle secrétaire général balobi Basinde Basi natondi le grand réalisateur et mission nabino ezali bongo Narcisse Tumba hein botikala malamu baimboka ngawa bino na lobaka na même kabino ka makasi
koba na bino po moto eza kopela se kopela pe balobi ba miss eza kotela bayimboka nga na meme ya kabino makasi